nyonso oba koyiba mbongo wa peuple congolais bazomona ngo lokola bazoyiba machichi bolia bozoyoka kitoko sifle ekanga bino eteya bino elengisa bino ekanga bajalu nyonso ya Congo o balingi teke mboke avancé o baana milimu ya ko décourager voilà na molimu ya ko encourager te me bozalaka na molimu ya ko décourager nango bato ya wana sifle fo ekanga bino eteya bino kashimba kanu kwata kanu swik kanu lengisa mumikolo mwenomo. Merci beaucoup batata ba mama boza ebele oyo bolingaka émission na bino ya arbitre ya peuple. Merci na pesi bino mbote bisika nyonso bozwami na lingaka bino mingi bo continuer un peu ko s'abonner na chaîne na bino bolingaka mingi Elite Télévision na émission ya arbitre ya peuple oyo bomesana nango chaque poko ndenge ko taka bo lala kanango bien bolamuka kanango pe bien nazali ko senga toujours bo partager ba émission na bino. Merci beaucoup. Lelo tozali na deux sujets actualité tokomeka un peu ko sala analyse na likambo etali Vital Kamerhe oyo mokonzi ya mboka asolola ki tête en tête na bandeko ya Top Africa tokomeka un peu ko sala analyse ndenge ayebisaki batu mususu ba meka un peu ko calmer ba entraînement na bango puisque ba ko sakana na moto ezali malamu te tokomeka ko sala analyse na point wana. Deuxième sujet, tokolobela makambo etali matata mponyo oyo bameki kosenga lisusu deuxième fois na Sénat de façon que balongole lisusu humilité na ye de façon que ameka kokende ko se présenter un peu na l'état eza pona likambo nini eza pona bandako oyo monsieur Mobutu abenganaka ba commerçant moko boye ba mindele moko boye bazonga epa na bango azongisa bango epana bango azwaka bandako wana utona ba makazana atikaki yango na kati ya mboka tango atikaki yango na kati ya mboka eyaki kosenga ete babanda kobimisa mbongo babanda kofuta bato wana kozongisela bango bakisala faire epana bango sikoyo tango monsieur Matata Mponyo ebandaki na monsieur Muzito. Monsieur Muzito azalaki premier ministre, monsieur Matata Mponyo azalaki sikoyo ministre ya finance bazalaki mbongo wana ezalaki kaka kobima eye kotombeke Muzito akei ye Matata Mponyo aye kozonga komi premier ministre nde aye kokoma akomeli banque déjà ya banque asala urgence abimisa mbongo wana 149 000 pona kopesa bakolo nango yango l'état congolais pe justice na biso elingi elandela eyebe éclaircir ya misolo wana 149 millions de dollars ekendaki wapi yango to akoyebisa bino ke awo likambo eza kaka ya ba millions oyebi ke bato musu baza ba riche na kati ya mboko oyo toza ko comprendre te ba papa ba mama il faut biloko mususu bato yeko sale biso passe bazo tanga au dossier ya première fois 149 millions de dollars awa ba ko tanga lisusu dossier ya 285 millions ya Bukanga Lonzo. Finalement tokokende wapi tokozala wapi nde yango wana tokosala analyse na biso de façon toyebaki est-ce que Sénat akolivrer ye ou to akolivrer ye te. Voilà mama na ngai ya likambo ya mokolo mwa lelo tokomeka kozwa pe pona ko clôturer tokozwa makambo ya Vie Mafa député national Eli ya ECD tokozwa ba propos na ye ndenge ye a exiger que batu babima na balabala na likambo etali loi ya Seni na ndenge azali koloba ete pona état de siège pona ye ezali ko sala pona batelemela mpe liberté ya batu mususu tout consort pona ye aza ko reconnaître yango ezana mbuma moko ezali ko produire nango te. Voilà les trois sujets un peu deux sujets na oyo ya mokeo tobenga kata moi sous sujet oyo tokolobela mokolo mwa lelo avec l'arbitre ya peuple na chaîne na bino bolingaka mingi. Sans plus tarder tokota na biso na dossier où etali Vital Kamerhe na banzi ke mokonzi ya mboka azalaki clair pona ko meka ko lobela biloko mususu na makambo etalaki accord ya 2000 accord oyo ya 2018 oyo elekanaki na Kenya na yebi ki aza clair na maloba na ye toza koyebisa toujours bandeko boko kozala bozo zo kombo ya muntu bozo latie na eloko wa yebite
balobi ke Vital Kamerhe justice elobi ke azwi misolo ya Congo, azwi misolo ya ba Congolais. Ake kosombele biso bandako wana kutu ba carton ekomi kutu toboka, ekomi koliama. Mais or tozana ba société na mboka na biso ekotongela biso bandako sala biso ba biloko ya mera ebele bandeko na ngai. Yango wana toza koyebisa bino ke accord 2023 bosimba oboko ko retenir na monoko na ngai na koyebisa bino ke 2023 Félix toujours au pouvoir. Ezala ozana ezala oloki na mapata ezala otelebi lolenge nini yeba ete 2023 Félix toujours au pouvoir a kozala vraiment toujours fimbo na fimbo tozana bino ya mibale ezali na koyebisa bandeko nyonso oyo ya Vital Kamerhe makambo bozoloba nazo comprendre te webi soki bapesi yo pouvoir ya parti uto balobi lelo komi un secrétaire général ya parti il faut quand même ozala na contrôle ya babiloko mosusu ozali kobimisa na motu na yo uto na monoko na yo. Ne faut pas olamuki na tongo obandi koloba biloba loba dire troubadour ya kokango na motu ezali malamu te. Yango tozali koyebisa bino ki bomoni tango bozoloba ke na sima ya procès ya Vital Kamerhe chef de l'état azali bolingi chef de l'état salani chef de l'état yakana justice te mokonzi ya mboka kutaka justice lelo soki azate ako justice ekotikala mais ezate ke na makambo ya Vital Kamerhe mokonzi ya mboka ndi alobaki non bokanga Vital Kamerhe non justice asali musala na ye tango asali musala na ye il faut sikoyo justice alandela yende moto akati mais tango lelo bozo telema bozo yebisa population bozo yebisa ba militant mokonzi ya mboka zana sima likambo oyo akoloba likambo oyo esili eboye makambo tele bele obozali kobibisa bozo luka ba makambo mosusu oyo bokokoka kopesela yango kimia te makambo ya cash esi ekofi cash ezalaka isute naza koyebisa bino cash eza isute makambo ya FCC kofi eloko toyebi na mboka ekomi kaka union sacrée badepute nyonso toza na bango tobenga bango badepute ya union sacrée baministre nyonso toza na bango tokobenga bango badepute ya union sacrée toyebi eloko mosusu te oyo bokoyebisa biso accord cash FCC biloko wana eza lisu te ministre nyonso toza na bango ya union sacrée Moïse Katumbi na union sacrée Mbemba Jean-Pierre Gombo union sacrée biloko nyonso wana voilà les forces du Congo aujourd'hui eza ba biloko totangeli bino wana na kati ya Congo tozali kotangela bino toza koyebisa bino bien que non basakanaka na haute institution te wana ezali institution moko ya mulayi ya au sommet. Mais tant que vous avez sauté ma institution nyonso ya mike oyo okei na haute tension okei ko simba ozomona ngo malamu yango nazali koyebisa bandeko ya Vital Kamerhe botika biloba loba ezanga mutuna makolo bokima moto potang mususu bazoyebiso balobi mayo eza na moto ozoyoka te bazoyebi soki moto ezikisa kozoyoka te soki ozoyoka te bakozwa maboko na wana basimbisi yo moto uto basimbisi yo mai ya moto okozanga moyen ya kosimba yango okozika maboko wana ekozika yo ekobanda kolongolela baposo mokolo mosusu okotikala kosimba moto te na mai ya moto ao lere tozali koyebisa bino mokonzi ya mboka aza camarade na bino te oyo bovandi boyo soki bozomela chekata na agene bobandi mokonzi ya mboka ndi akangisi Kamerhe ndi asali boyi eza malamu te mokonzi ya mboka aza moto azomérite respect honneur bokozala na biloko na bino akokritike bokritike eza liberté ya motu nyonso mais kozwa likambo munene kotyela motu na motu eza mabe likambo munene ya ndenge ntango bozoloba moto akangisi Kamerhe eza chef de l'état na procès oye moto wana sima seke bozozuwa koli wana mukomba nyonso bozotya ye na moto seke ye moto ayebiseke no ndeko Vital Kamerhe lokola toza na yo na kati ya coalition ya cash
na cash ale to piye ba peuple congolais mbongo ya bandako ya basu ya basoda mbongo ya babiloko boye to banda kolia yango lokola nguba po to ye to détruire vie ya ba congolais non eza malamu te eza du tout normal te eza du tout normal te il faut quand même kozwa moyen ya ko respecter quand même bato mutongo nani chef de l'état botelemi na tongo bozoloba botelemi na tongo bozoloba oh tokosala boy tokosala non bozoloba biloko pamba pamba ata mwana wa botemi lelo ayebi ke na kamera azali moyibi bon ye kamera saza ba téléphone na prison pona nini ako tweeter te aloba ke non dossier na ngai ezali sima ya mokonzi ya mboka akolobela yango te pona nini siko seka batindi bino bo bande koloba non otika l'air bozoloba wana ye Vital Kamera aza deya na prison avant dina ye tangu bino bozoloba biloba loba tuba biloba loba ya pamba pamba bolingi nini bo calmer ba entraînement na bino na bozala na kimia otika biloba loba izanga mutu na makolo ezana ngo na tina mon côté ngai na ko conseiller bino ki non la lutte continue INC ezali na ba ministre lelo na kati ya gouvernement ya union sacrée bazo continuer lutte na bango Vital Kamera 13 ans ils belete bientôt là ekosi là ne faut pas pato banda ko yokela bino soki ba bendi yo ke yaka o confirmer makambo na ozali koloba o kwasime yango nazali ko yebise bino ke bokeba na biloba loba bino batu nyonso ya batuba biloba loba o bozozwa mokonzi ya mboka bozolatisa ye charge ya procès ya Kamera bisika bozali bokeba na balangage na bino awo moto soke simbi bino etali bino bomitosa bozwa monoko na bino bocha yango lingwanda bozala la kimia esika bozali sifle ekanga bino elanda bino epekise bino ekangisa bino minoko boloba bino botika batruwatu kamata bokamata bovanda kimia. Merci beaucoup. Toza na deuxième sujet. Otolobaki likambo ya matata ponyo bande kwebele ba benginga balobi. Arbitre est-ce que liboso ba bengisaki ye pona makambo bukangalonzo bande ko na ye ba boy awa ekoleka ndenge nini. Oui, je pense que awa ba sénateur baza na kati ya congé parlementaire mais awa topesi lisusu bango chance po ba aider justice na biso ameka ko sala musala. Mais toyebi ki bureau ya Bahati Lukwebo eza bureau ya sage ya bato sage mais biso peuple congolais tozali déjà déçu na o bango basalaki liboso to ko senga bango lisusu ke oyo peuple lisusu azali kotalela bango bameka mpe ko analyser dossier wana bameka ko pesa justice na biso beki de façon que batinda ndeko matata ponyo ezali pona koyoka ye eza makambo susu balobi non ok quand même ok ko se justifier ce que eza makambo ya lukuta so eza makambo ya solo yango nazali kosenga bino ke non il faut bandeko quand même bo fongola quand même misu de na sengi na ba sénateur na biso bomeka ezali likambo ya mboka potala mbongo ezali kaka ba 149 millions ba 285 millions ezo sala bien te ezo sala kake na matoyi to vendre to ka miyibi kumi montango bozo tanga nyonta ezo sala na kake ezo sala na kake na matoyi moyen te ezo sala pasi ezo sala pasi ce n'est pas du tout normal na pays ndenge tozali nango pays ezanga eloko ezana eloko moko te to banda ko yoka ke o makambo ya 149 millions 285 millions mais batu bazo nyokoma batu bazo luka mai batu baluka courant mutu mususu azo luka 1000 ya pamba 500 ya pamba mais biso to luka ka millions vous êtes gentil te faut vous être gentil faut vous être quand même sincère tout le monde biloko nini tozali ko sala yango wana tozali kosenga bino ke il faut tirer un peu attention na babiloko mosusu tosengi na basénateur basunga biso po matata ponyo aya ko se présenter tomone lenge nini makambo ezoko tambolela
eza te ndenge bazali koloba ki état de droit ezaka slogan ya pamba ndenge bazali ko critiquer et pas ya monsieur Madidi en tant que député national ya SID ezali malamu te yango na tozali kosenga bino toujours que non to bundela mboka to yeba valeur ya mboka oya biso nyonso yaka kosala tozo lamuka na tongo te za tolo wende ezali koloba tolo esalaka pasi mais tozo lobela makambo toza kolobela yango ete que non tozwa quand même courage totelemela babiloko mosusu esila po ete ke mboka e avancer soki biso moko totelemeli tolobeli mboka na biso te muntu akoya kolobela biso aza te muntu akoya kolobela biso awo lelo aza te mais faut quand même kosepela na bato oyo lelo ozomona zolamuka na tongo avandi boye likolo ya plateau akosala analyse na bayebatali politique to akopesa na baide na oyo ya moke tozali na yango soki ozali na matoi ya koyoka puisque mboka oyo tonyokwami mingi tozonyokwama mpo na nini million seke tokoyo million ngo eza ata bafran te ya dollar bokunda yango botyaka yango na bamale to bien bosalaka ndenge nini na komprenaka te mbongo yango bozwaka eza na bamale bokunda yango na se ya mabele to bien eza na baplafond na bino ya ndako wana boyebisa biso oyo to bapuku basi bali yango balembi yebi te ye wana bamonaka pasi te bana na bino bamonaka pasi te bana na bino bapoto wana bakolia kitoko bazomela kitoko bazochange mituka butu moi bozokotongaka bauniversité université mapran eza nini yango ko ezosala pasi bandeko na ngai tona bafonctionnaire na mboka oyo ya Congo oyo bazofuta bango 200 000 francs bafuta bango 300 000 francs 400 000 francs tona bana miso bakosala misala na baindien awo bafutaka mwana wana par jour 3 000 francs 2 000 francs 5 000 francs baoyo ya 5 dollars par semaine bazali baoyo ya 10 dollars par semaine bazali omona moto azosala mosala boye par mois bazofute 50 dollars epesa pasi mais tangu yo ozozwa million ya mboka ozozwa mbongo wana ozokanisa nini ozolinga ke mboka ekoma nini mabandeko na ngai boyokelaka mpe biso mawa toyaki kotika bino te biso mpe toza na besoin to vivre bonheur ya mboka oyo to na besoin tomona bolamu eza nini virus nini oyo eza na kati ya Congo bayibaka biso kaka million bayibaka biso million awa bafonctionnaire mosusu bafutami te awa bakonyokwama awa na Transco awa bakosala bandeko kaka boye na Transco bazozwa eloko moko te bazozwa eloko moko te eza jitu normal te bino bosakanaka na million boliaka boyokaka bien bolia bichopo bomaka bozomata na bajet bozochange yango lokola bilamba ya bien te matata poni okokende ngai nakosenga na sena bo livre ye akende kose présenter na justice eza acharnement te lor bino bozozwa mbongo est-ce que bobengi yango acharnement lor sikoyo justice ye kobenga yo eyoka yo awe komi acharnement na bino bato bodefendaka bato ya boye boyo ata mawa te tozala basupporter ya bato te tolongo kozala basupporter nga nalobaka muntu asali malamu na betele maboko asali mabe tolobi ata na kati ya pouvoir ya wana différence ya biso ya pouvoir ya sika oyo na ba pouvoir mosusu ya kala tozalaka ta tolobi boye nalobi atobengi ngake naza nakijale loleki mais soki likambo emonani tolobaka yango totelemelaka oyo ya malamu tokoloba totie makelele oyo ya mabe totie mpe makelele totelemeli yango puisque ezali mboka po soki mboka lelo ekufi ngai na mwasi na ngai na bana na kozala wapi
tozala pe na mawana baninga. Voilà ngana yebisi kaka Sénat na biso, président ya bureau ya Sénat, koyebisa bango ke non, bosala tout un effort, il y a potinda matata ponyo bakende koyoka ye, ezako kangate, ezako yoka ye. Yango wana bomona ki Gilles Alingeta, alobaka bien ke bangolo ya minene ya bamiyibi bake ko batama na Sénat, bake ko vanda kuna bangolo, ba grand ngolo, basakuna. Boyebaki ke faut bakende vanda na Sénat. Na sima humilité na bino bozaka humilité to lembi na bakombo wana humilité non, ça quand même bien. Eza bien. Merci beaucoup. Na base na koshite na dossier ya ndeko Martin Fayulu ba propos na ya tenir pour na koyebisa bandeko ke babi malanzela pour na ko contester loi électorale oyo ndenge bandeko ba telemaka na 2015. Mais na koyebisa yo ndeko Martin Fayulu oyeba ete tozana temps ya Covid. Temps ya Covid baboyi batu bakoko sangana te. Kobimisa bana batu na nzela te po yo obimaka lisusu te. Yo obimaka lisusu na nzela te. Ndengo zawa. Obimaka te. Mais ozotinda bana batu na temps ya Covid o bamso bakokende sans cache-nez babima na balabala po bakende kokanga bango. Ngana koyebisa ba jeune bandeko na ngai otika politique ya ba manipulaka bino biloko wana esesila na temps o l'état boy entroupement bamona bino bobimi na nzela o tozali ko contester bo ya tikali pa na ye akomela jus azomela champagne azoyoka bien yo okende kuna bakende obwake lo gaz okende kozoka tant pe okozoko komona muntu akoya kotala yo te eza normal te. Ya wana koyebisa bandeko ke non, il faut boyeba kokima babiloko mususu oyo moni ezangi mutuna makolo. Il faut toyeba kokima yango po lelo bakokozwa yo lokola oumbu moko boye teke non, loko tokende ko contester loi etali loi électorale ya seni po eloko kopesa bango beki non ndeko ozobunda na opamba ndeko Martin Fayulu. Malobo lelo nazo yebisa yo yeba ke 2023 pona tata mokonzi ndenga lobi ke vision azana yango pona Congo 2023 il faut azala le sous président azo yebisa bino bien eza prophétie boye bango ke 2023 mokonzi ya mboka toujours na kati ya pouvoir to yebi ke mandat oyo babundisi yango mingi mais mokonzi ya mboka bundi quand même pour 100,000 kisaki azali mobali mokonzi ya mboka bundi mingi lelo yo bana na ngai bana na yo bazali kotanga quand même ofele ezali quand même eloko ya encourager eloko ya kobeta maboko ezosala biso quand même bien mais soki lelo yo bato bavandeli pona kotala kaka mabe oui toko critiquer mabe ezate mais totala kape malamu to encourager mboko oyo ezamboka na nga ezamboka na yo ezamboka ya biso nyonso tozolite toujours ke mboka yi avancer bato baza na opposition bato bazali na majorité biso nyonso tozali kobunda kaka po ete ke mboka e avancer mboka na biso ekende liboso puisque toana mboka mosusu te à part Congo yango tozali kosenga ete il faut kosala bolamu na bakonzi na biso nyonso bozali na kati ya pouvoir pe na koyebisa bino ba conseiller chef de l'état nyonso bozali na kati ya présidence bokeba akokebisa bino pona koyebisa bino kino boye pona avantage ya peuple congolais boye pona kopesa mokonzi ba conseil boye te pona ba commission toyebi ezana ba conseiller ya malamu bazali kosala musala butu moi bazolala te baza kosala musala tala musala oyo bandeko na nga ba Claude Mbalangi coordonnateur akosala tala musala oyo ba Yannick Lutadira bakosala musala mais ezana bato mususu ba yeli bavandeli wana bavandeli ka commission yeso ki ayoki bato ba ye il faut asenga nanu ba oyo ye non toza kolinga na biloko wana te ezako salir mokonzi ya mboka ya ba biloko to ganga kilobi to bayinga ki yango to lobaki ke banti valeur
na lingite ba anti-valeur na kati ya présidence de la République. Ezali malamu te. Soki boyeli ki anti-valeur, kanga atabisaka na ozonga kote otaki. Ba msusu ti lelo oyo, baninga batikale na poto bakoma obenga ya yambaka te. O changea na ba numéro. Pona nini pozo tambola na dipa bien, pozo tambola na policier, pozo tambola na mort. Non. Yeba kote obandelaki. Yeba bato ba monela yo pasi. Yeba bato yo bundaki na bango. Merci beaucoup batata ba mama na banzi ke mokolo mwa lelo émission na bino ekomi na suka. Merci na bandeko nyonso balandaki nga mokolo mwa lelo. Nzambe apambola bino, Nzambe azala toujours na bino. Merci na papa Joseph Antoine Kasonga Mokuta, merci na Dioka Kasongo, merci na Rose Kande, merci na maître Lumbala Wetu Mai Matalala na Pesio Pembote Ska Ozali. Merci na Augustin Kabuya AK47, merci na président Aïja Marc Kabundo Ozali na ngambu ya Goma na Pesio Pembote Ska Ozali na ba combattant nyonso tout ya IDPS na ba combattant o bazali na ngambu Afrique du Sud na Lualaba sans oublier Mama Fifi Masuka wako sala fierté ya vision ya tata mokonzi wa ekolo Mama Fifi Masuka Nzambe abatela yo ozali pe ko lutter contre tribalisme na kati ya Lualaba mosala malamu Mama Fifi Masuka continuer Nzamba lola baksela yo mikolo na banzi ke Lualaba eza toujours misala na misala. Merci na bandeko nyonso ya Lubumbashi mboka ya Jacques Kaboulé na bando kota na vision ya union sacrée ya les peuples d'abord na moni makambo ekomi kotambola na PSP bino mbote bisika bozali na ngambo ya France na ngambo ya Belgique na PSP bino bambote ebele. Merci na équipe technique we accompagner kinga mokolo mwalelo ndeko Kayel ndeko Nehemi ndeko Badio bazawana pona ko lambela bino makusa ndenge bomona ka biloko bimaka kitoko eza pona bango po ba chama yele na bango ba exposa yango po eteke makambo ezala boye bazala ki wana depuis 5 heures bakota ka pona kosalela bino musala kitoko. Merci beaucoup na Christian Bosembe ndeko oyo yanga ndeko oyo azali kosala musala na ngambu ya Équateur Nzamba batela yo. Merci beaucoup tokutani mukolo mwalobi. Ete ya bino, ekanga bino, elengisa bino makolo. Bamiyi binyonso. Merci beaucoup.